Ba bonjour, ba bonjour, ba ya mwasi. Lelo mais vendredi le 3 janvier. Vendredi le 3 janvier. Nauti Ria kotinda mama Mado. Abi aza na besoin 5 $ alia mikate. Oh likambo nini oyo bandeko. Abi ya nie. Tunanga nini ngabi nini. Abi ya nie. Pianga 5 $ hein, pardon alia mikate. Kabi eh butu butu boye. Biso oza no ba 2 heures du matin. Abi nazaka na posa 5 $ kaka nalia mikate. Nabi OK. Zela na otindilo na tongo parce que toza 2 heures du matin. Mama nga wana na ye na nga tongo tongo yango vendredi le 3. Natindi ye déjà ransi na bitala. Zwa mbongo 5 $ na mbongo natindeli yo. Sombela beila na ngai mikate. Nayebi te poani azoluka mikate. Natuni ye mikate na mwamba abio te. Mikate kaka. Ah beila de moi. En tout cas ba bonne année, bonne année lisusu. Ngala azozonga déjà ndako lokola ezalaka mosika te. Un moko pe na mwa malili boye kotambolaka ezalaka bien. Donc ba live na okutana na bino ka ba lundi, mardi, mercredi. Donc voilà. Ya biso zenga mambu penza. Neige ezobeta nde kobeta. Malili pe makasi. Malili pe makasi. Bon voilà. Nde nayebisa bino lelo lundi, vendredi le 3 janvier 2025. Mama do asengaki mikate. Yango na oti otindele mbongo. Asomba mikate. Alia. Atonda. Mage nzoto eza bien te. Yaya. Nalingaka neige esala boye mwa moke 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 moke. Mais oyo te non esala te, oyo ekoya te. Et puis malili ezaka makasi. Malili ezaka makasi. Nasombi mpe makemba na nga na kekalinga. Nalia. Namela mai ewaka e. Ba bonne année, bonne année, bonne année na bato nyonso. Bonne année encore. E moko mpe kotambola na makolo mpe ezalaka bien. Mwa malili oyo soki ezwi yo esalaka bien. Nga en tout cas 2025 il faut nakumba mutuka na nga pardon. Po ani ndengo. Nalembi mpe makolo. Tuoko Nzambe esunganga nalongola ba frousse wana ya 2014. Ba frousse ya 2014 wana il faut elongwa. Tango Horacia oya na Garciana na Mamado. Nga mona bando mema bango. Wa! Toke McDo. Po bango bato so touti Afrique nde tozalaka na esengo ya ko esengo ya ko, ko, kolia ba McDo. Beila kuta boye ya bien. Nakoya nanga kuna na poto na bino te. Pio eleki kuna. Mabi mama okomesana kaka ma copine. Donc voilà, makambo Mike Kalambayi eye ndongo rando ba pasteur. Mama na ngai makambo makambo masobele. Ya ba rando bino bomona ngono ndeni. Biso ba youtubeurs na ba youtubeurs tosali rando. Bato misusu lisusu basali na Nzambe rando. Ba musiciens ya ba fali musicien mondaine soki mondaine rando siko nani akoteya nani? Eyeba ya mwasi nani nda koteya nani? Po ba rando eleki ti. Vraiment ba rando eleki hein? Rando eleki. Na biso bato ya masumu makwakala fingaka makasi. Makwakala fingaka makasi. Mais tout lelo tout le monde a komo finga. Na ba ese ba mama Kongo e, ba diki na e. Raissa kutu koloba te o. Mama Kongo Benita na mobali na e rando. Hey, tanga na bisaka mnoke tika makambo ke bala bana mi. Bana mibali bolinga oyoka te. Bolingaka koyoka te bana basi ya bacongolaise. Mobali ya moto akobala te. Mobali nde fo abimisa ata soki aza na 10 dollar yaya. Il faut abimisa 10 dollar na ya bala yo. Mpo mbongo ya libala yango mpe esilaka nango te bayaya. Te mesumbune. Yo so omona mbongo ya libala esila. Okosenga oyo bapesaki taba, bapesi ngombe, bapesi makako ya kotambola, bapesi mabate ya mbisi. Mais mbongo ya libala esilaka te. Je vous jure que mbongo ya libala esilaka te. Hein? Mais oyo ake yo mobali okomi na place ya mwasi. Mwasi akomi na place ya mobali. Koloka te. Hein bandeko na nga. Koloka te. Mais otali basi yango basi kitoko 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 kitoko. Basi kitoko. Mais baoki obala mibali. Oyo kaka napesaki yo 10 000 de 20 000. Oyo molongo sumu nyonso kaka edododo ya Mervine. Nyonso kaka Mervine moto ayeli biso makambo oyo ya kokenda kobalaka balaka mibali. Omoi ntango boswana na ye bopikaka mpe pende. Mwa mwa mabe ndoki. Aswani na poli Fally Baikoko. Akundeli Fally Baikoko mwana. Mwana libala ekufi. Alobi yo Benita boye boye boye. Libala yango wana ekufi. Mboli na kutu koloba te. Ki camaraderie ya ba TikTok oyo ya ba Facebook ya réseaux sociaux. Yaya nasala te. Tosolaka nde tosolaka na ba na ba, ba live wana esili. Ki camaraderie ya Facebook ya TikTok. Eh, namu nabenga ma copine Mandeni. Nabengi Mandeni, Beyla eboni. Nabengi Ransi kuna Garcia na bandi kofunda ye. Mais ki camaraderie oyo ya bino oyo oyo. Boyokani ba sekele nyonso. Ebanda no ndeni okende obimisa sekele ya libota na yo epa camarade. Epa ya camarade okuta pe bomonana te. Mais obimisi sekele ya libota. Sekele ya mobali na yo. Sekele ya mwasi na yo. Bozaka bandoki. Te natuni kaka. Bino bozaka bandoki. Hein? Natuni so bozaka bandoki po eza normal te. Sekele ya mama na yo, sekele ya tata na yo. Yo kotelema obandi kolakisa mutu. Obandi oyebisa mutu. Bozela nana, nana posa dongo dongo. Voilà. Yango na banda oloba yaya. Mobali ya moto akokende kobala te. Ata oza lelongi mabe lokola linjanja ya tomate, linjanja sardine ya Kisangani. Yaya, yo nde fale mobali abala yo mama. Mitia na valeur. Mitia na valeur ya mwasi. Mitia na valeur. Eh, journée kitoko mais makolo malili. Makolo malili penza. Journée kitoko mais makolo malili. Ya mitia na valeur. Mitia penya na valeur. Mobali aza na droit obala yo. Ata aza na, ata aza na mbongo te. Ye nde fala bala yo yaya. Mobali nde fala bala yo. OK? Tala makambo ezo régner. Et do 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 ake. Eh, oh vitesse boye nini? C'est quoi ça? Hey. Oh my God. Voilà. Yaya, ata oza na mbongo ebele ndenge nini ya mwasi, tika mobali ya kobala. Ata mobali aza na 2 dollars, kobakisele 1 dollar, oui, mais yo bakisa 10 dollars te pe koma 12 dollars. Yaya, na pasi ya lelo boka basekele bimi kuna e dododo ayaki kaka bongo. Oye, na banda kotinda 1000 dollars chaque mois. Tosekaki ye awa ti. Toseki ye dododo. Mais ye azobenga baninga goûter laisser. Oh, ye mpenza nde la première. La première de goûter laisser. La première et l'unique de goûter laisser. Baninga basaka ata mois 6, 6 mois, 7 mois. Mais oyo ya ye, hein? Fiancé narcissique cercueil soki nani? Nzambe na ngai. Eh, mabala na bino ezokufa mabe, hein? Bino moko botala ndenge tozokende nango. E dododo afutela LB. LB, oh, mon homme, 1m85. Kuna na se penya ya malonga eza. Ya malonga eza. Nzoka nde nyonso wana matalana. Depuis akendaki na ye Turquie na ye soki Istanbul soki wapi yango wana. Kuna esi ebebaki deja, malonga eza te. Na biso bato toza na, na ba mosutu na katikati na, ya, ya bandako na biso, Oyo ya biso mibali oyo bofinga bakoko, abala koko, asukolaka koko nye, asukolaki matako. Yaya, malamu nafanda na nasukole matako, mpo ye nde moto abimisa mwa enveloppe, apesa Mamado, apesa Mamado. Mamado aliaka, amelaka, soki ezali aliaka, so mpe ezangi, ezangi, Abimisa mwa cweke, soki likambo boye pu abimisaka mwa cweke, atindeli Mamado na Kisasa, atindeli Mandeni. Siko oyo ya bino oyo oyo e basi bakomisa, bamikomisa na place ya mibali. Nzambe nzakomba o eza kaka kotula o koloka, okotala mpe basi kitoko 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 kitoko, ozoyoba te est-ce eza vrai to eza faux. Vraiment na confirmer quoi. Oui, je viens de confirmer. Je viens de confirmer mpenza. Eh, mama na nga Benita, osala 4 fois voyage, esimbi te, ba 20 000, ba 10 000 apesaki baki Lambert, napesaki boye. Donc bozosomba bolingo ya kosomba lokwa makaya boye, akisalaki ndeki na wenze, bosombi na bino, bosombi na bino bolingo. Hey. Mama Dokutuko, merci vraiment. Mama Mosatu, mama ba, ya basango, Nayebi ke makwaka azalaka na Canada, kanangi kananga mwa 1 dollar ekoya, ata soki eza mingi te, mobali ni akokanisa nga ata mwa moke. Me oyo ekomi ke yo nde moto osalela famille ya mobali e, likambo yango mokilo nakoka te. Likambo yango eza kilo, nakoka te yaya. Nakoka te. Mai nalembi ya nango mosika te, me lokwa eza hiver oyo, likambo kilo nakoka te yaya. E bamonte ezobima e, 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 e. Mibalo bazalaka boga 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 wana, bafibaka fibaka bambebo nde nango. Andima eke pasteur, soki mpe chanteur o, soki mpe évangéliste o, akoya pene atie caméra, bandi ofinga sexe ya mama ya mwana mwasi alingaka abenge na Poto. Benita, akumisa Nzambe, kumisa Nzambe. Soki ezalaki ke tato amiyelaki, yaya, olinga oseka te. Yo olinga olelaka lokola dododo ti, olinga olelaka lokola edododo, parce que olingaki mpenza olela mpenza, olingaki mpenza kolela mpenza. Chance, Nzambe ayebaka bino bosaka na makambo ya bavoyage. Ngai oyo nasali combien de fois voyage wana ya mama Mado, ya Ransi, ya Garciana, combien de fois balianga mbongo e moko mpenza. Obaye na yo ko obi, ah, natika kaka bafanda kuna kuna mpe ezaka mboka essentiel. Matembele bazolia matembele, bameli mai ya robinet, balekisi mokolo so mpe eza te, balie loso na mafuta bulai. Eh, omoi baza esika moko na famille magenga, azaka nga moko. C'est ce qui me fait très mal. Oh, soki Mamado ayaki, soki Ransi mbe ero na okendekende na nga na bambandaka ero na hiver boye, natiki bango, nake na koyungana na Mbandaka. Ntango naoya boye, 10 carton ya Mbandaka. Mais combien de fois balie biso bambongo? Tala, so olie te, otondi te, kobengisa motu te na Mpoto, eh? Bato babengisa bino na bapoto, bayaya o tata mwasi, mama leki, fo kopesa bango merci, parce que moto ayebi yo akolia mbongo kabwe na bopete, po ayebi kokosala eloko te. Okende mpe te, olongaka Canada par exemple, okende ti kuna, kende kobundisa to okekanga, okangisa motu wana te, osala yango te. Oba, ah, alia kaka, babuki nga maboko te. Comprendre, obengisa moto na Poto ani banda akenda 23 ans, 45 ans, yebi bato bafanda nyonso ba 30 ans, yango babougeaka te, bazwa mikanda na bango, bafanda na bango. Tema famille basakana na bango makasi, tema famille balialia bango bambongo, Boya biso otongelanga ndako, oki ozwi foto mpa bavoisin, okoti mpe osali mpe olakisi mpe nyonso, nzoka nde luvunu. Combien de bato bakufa bongo? Ebele, ebele bato bakufa na souci. Tomonaka yango sur la toile. Mama la Congolaise oyo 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 ya Brazzavillois, Brazzavilloise, akufa na souci. Souci ya biloko na ye. Hein? Biloko na ye moko anyokwameli yango na poto. Oh, eh, moko mpe eh. Mposa kosalisa mpe bandeko yango mpe eh, ezalaka te. Ocomprendre? En tout cas nga natiki bino awa lelo toza vendredi le 3 janvier 2025. Nauti otikela mama Mado mwa cweke, motema na ngai ekiti. Ntango ozwa mbongo, ozwa mwa nini asomba soki mikate o so mpe matembele aliaka ne mpe mingi te. Aza akomi na baposa moko eh. Kaka nalingi nalia malemba. Eh. Beila oyo aza na makambo. Nalingi nalia malemba na mbisi ya mai. Mama lia na yo. Lia. Loko oza nano en vie, lia. Na bomoi. Bon, en tout cas. Tala. Nakoti sikoyo. Nabwakaki basele awa sino te. Mona kaka kobulungana bu na mabele. Oh, akaki kino eh. Naye okota na ndako, nauti ria. Nakota na ndako, nauti ria. Donc voilà. Aya mwasi tokutana lundi, mardi, bien mercredi, bien jeudi. Donc voilà. Nauti ndia mama do mwa chweke. Nafanda natala top modèle ezobanda kala te. Donc voilà. Donc voilà, baya mwasi nauti libanda ototindela mama do mwa treke asomba mikate, azalaki na besoin ya mikate. Ebi bato so bakoli bazalaka bakomaka mpenza babebe eh? Bato so bakoli bakomaka babebe eh? Merci beaucoup na bino nyonso. Bon, nasala live mosusu lundi to mardi to mercredi. Ok, mais tosambela makasi mpona mama Mado. Mama Mado na bino aza un peu malade, tosambela vraiment makasi quoi. Merci beaucoup, bye bye.